Voilà, bonjour et bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour à tous mes abonnés, bah, soutenir nga. Bonjour à tous les abakouk, bonjour à tous les Gaulois et Gauloises gladiators. Likez vidéo, commentez, partagez, aimez. Benga wana eza manière ya kosoutenir Dorcas Bolokoko. Nasengi yo 100 francs na yo te, 10 francs na yo te, mais so otali nga, okabeli nga déjà mwa ebele. Donc tala vidéo oyo, likaka vidéo, partageaka, commentaka, aimaka ba vidéo na nga. Voilà. Un grand merci à Champion Adol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci beaucoup. Aussi, tous les abakouk de Mams, merci à vous. Pourquoi pas aussi à Joseph Kamwanga, mon partenaire Joseph Kamwanga, merci à vous. Et voilà, d'ailleurs, c'est juste vidéo oyo. Et pour na bino baye botalaka biso, baye yo bo bolandaka vraiment biso partout dans le monde, bato bosoutenaka biso, oyo bosepelaka na ndenge tosalelaka bino mosala, oyo bosepelaka na ndenge toyaka tosalaka mwa bapetite analyse wana. Donc e bokomona na kati ya bafoto na nga, natie la maman de Karine Mokonzi, mama Charlotte, natie Yvette Kalombo et puis natie Karine Mokonzi oyo aza bongo à la base. Nakoajoute Bibi Kapinga parce que Bibi Kapinga nde aza auteur ya problème oyo, ya polémique oyo eza kose passer. Et voilà, nabandi sikoyo na kati ya video na nga. Na kati ya video na nga, nalobi boye, eya juste point de vue na nga, na ndenge nga namoneli. J'appelle tous les Américains, baaméricain, tout, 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 balike vidéo, bapartage, bacommente. Nalobi bien, baaméricain, yo oyebi ke oza américain, oyebi ke je suis Yvette Kalombo, like vidéo, commente. Yo mpe moto oyebi ke je suis Karine Mokonzi, like vidéo, commente. Et voilà, pendant que guerre oyo ya Karine Mokonzi na nani, na guerre ya Karine na nani, na Yvette ebandaki, tobanda kotala yango kaka na miso, topesaki bapoint de vue na biso. Au début tomonaki yango bien, combat ya Yvette Kalombo na Karine, parce que un moment Karine mpe akoma kolekisa, ezalaki trop kofinga bato, patati patata. Bonjour, ferme la porte, bébé. Elekaki mpe mwa ebele, mais ere toyokomona Yvette aye, esaliki Karine avandi kimia, alors oloba lisusu te. En tout cas esalaka biso mpe bien, parce que toyomona makambo yango elongo okóma grave, esila te. Donc débat sur débat, koswana sur koswana, la Chine na baaméricain. Mais chose grave, lelo naomona motu tout azotia mama Charlotte na bapage, bazozwa mama Charlotte, bazotia ye na banini, bafoto na kati ya bayoutube pour dire que mama Charlotte, préparez-vous na guerre oyo oyo mikotisi. Je dirais ici na bato tout bolanda video na nga, et puis mis bato baza à contact na mama Charlotte, botindele video oyo. Moi je condamne 100% Bibi Kapinga. Vous allez me dire: Dorcas, pourquoi tu oses condamner Bibi Kapinga? Parce que Bibi Kapinga nde aza na auteur et puis à la base il y a polémique oyo, parce que la maman, depuis toyeba mama ya Karine Mokonzi, nanu tomona mama wana te avanda aloba mabe moko boye, to adénigra fille moko boye, to aloba mabe likolo ya motu moko boye, nanu tomoni te. Question mpe ya Bibi, un moment ezalaki, oui, question mpe ya Bibi, un moment ezalaki na mabe te. Bibi apose question na ye selon bapolémique nde baza kofingana. Question ya Bibi ezalaki mabe te, mais bato nde bazweli yango mabe. La maman aussi n'a pas mal répondu na question wana, arépondre mpe mabe mpe te, mais vu que rancune eza entre Karine Mokonzi na Yvette Kalombo, botia yango na mitu na bino ke baaméricain bakozwa yango mpe ka na forme mabe. Bolike vidéo s'il vous plaît. Baaméricain mpe bakozwa yango na forme mabe mpona bango, bakomona c'est comme si ke mama Charlotte afingi Yvette, koloba ke molimo ezalaki kati ya Janvier ya mabe, yango ekoti epai ya Yvette mpo Yvette afinga ye. Tozonga nsima s'il vous plaît. Internet ezaka église te, mpe internet ebomba baimage. Yvette Kalombo, air Janvier afingaka mama Karine Mokonzi, ozalaki la première personne, s'il vous plaît, ya kobimisa mbongo mpo babeta, obetisa Janvier, babeta mpe Janvier, otiaka mpenza mbongo no ange. Parce que la mama, omoni ozwaki mama, mama Charlotte lokola mama na yo. Même soki oza na mama te, omoni mama moninga moko bakomi mama na yo, esalaka mpe bato bien. Façon oreagisaki na problème oyo ya mama Charlotte, nani Janvier afingaki mama Charlotte. Mais chose grave eza nini oyo peut-être bato bazotelema, bazoloba mama Charlotte depuis, en tout cas c'est la première fois namona mama Charlotte na babêtise ya YouTube. À un moment, tout ça, moi je vais condamner Karine. Pourquoi t'as laissé Bibi Kapinga kosala interview na mama na yo? Soki interview na bango ezalaki ya bien, il fallait basala mama prière, ebamba koteya ni mama no ateyaka bato. Pourquoi t'as permis que Bibi akende kopose mama na yo question wana? Mpo oyebaki ke réponse ya mama na yo ekos'enflamme, epesa bien te, parce que la mama répondre na ye mabe te, na clair na bino. Mais bato mosusu nde bazweli yango, ecréer polémique ya grave. Lelo mpe Yvette Kalombo akovanda su na télévision, afingi lisusu mama na yo. Tokondane Yvette te, tokondane ye te. Karine, yo bofinga bamama bato ebele, oblessa mpe bamama bato, mais mama na yo bato barespectaki toujours, mama na yo bato batiaki toujours en écart, mama na yo bato bapesaki toujours bavaleur oyo oyo bapesaka bamama mosusu. Mais olie opekisa ta Bibi ayamba mama na yo, ta laisse Bibi asala émission na mama na yo mpo ando otuna mama na yo mambo bafille ya YouTube, mambo ya camarade no. Est ce que c'est important mama abino akeleka na émission mpo batune mambo ya Yvette to mambo ya Janvier? Il fallait babeta masolo ya Bible mpo ya boye. Sikoyo ngai eloko epesanga kanda nini, nasali video parce que nazomona na bapage niveau baza kofinga mama oyo, epesi ngai na souci, parce que ngai mpe nabotama na mama, naza na mama, nakoka mama na nga fingama boye te. Nde bango bofinga mama bato, mama Charlotte, une femme qui se respecte, toyoka ye na babêtise te. Depuis yo Karine obanda badélire no ya internet, nanu mama na bino toyoka ye na badélire oyo te, na baproblème oyo te. Mais à cause ya bavideo ya badélire na bino, bozwi mama bato, botie na kati. Lelo tala ndenge mama oyo aza kofingama, innocente ke azali. Ye ateyi kaka, alobi molimo oyo aza motu asambelaka, amoni yango spirituellement, amoni yango spirituellement. Alobi ke molimo oyo ekotaki Janvier, namoni yango ekoti Yvette. Et c'est pas dire ke akangi Yvette ndoki. S'il vous plaît, bolandanga bien, parce que la dame n'a pas souligné que Yvette Kalombo aza ndoki. Non, ata soki alobaki mpe, biso tonga tosepeteke na soki alobaki Yvette aza ndoki. Mais alobi que l'esprit qui marchait avec Janvier ekoti kati ya Yvette. Lelo esalaka Yvette akoma komanquer ye, mais esali ye pasi. C'est ça akangi Yvette, parce que tomoni mpe mama alobi te ke Yvette ndenge aza wana aza ndoki monene, aza boye. Nanu toyoki mpe Yvette alobi bongo te. Toyoki plutôt mpe mama wana alobi yango te. Façon ya réponse na ye nde esali ke es'enflamme, bato baloba, bakoma kofinga. Karine, ozofingisa mama na yo na YouTube. S'il vous plaît, bachinois soki bazala, boyebisa Karine azofingisa mama na ye na YouTube. Ye amesana na ye na mafinga ya YouTube, mesa mama te. Mama na ye amesani na mafinga ya YouTube te. Ye aza nde mafinga amesana nango, akoli na mafinga, abotami na mafinga, azokola nyonso na mafinga, bo tu ya ye mafinga. Tout Karine asalaka ezalaka bainjure epa bato, parce que la dame, la maman ke oyo azali mama Charlotte, amesani nango te. S'il vous plaît, to respecter dame ya bato, pardon. La maman n'a pas mal parlé. Soki alobaki mabe, biso neti nga boye, je suis américain, nalingai natelema na ngai, naloba te mama olobi mabe, ofingi Yvette ndoki. Mais elle n'a pas souligné que Yvette Kalombo aza ndoki. Elle n'a pas dit ça, a déploré plutôt esprit oyo eza ekota Yvette, afinga ye. Ezala nango so omoni mutu mo bozalaki ne bien, akoma ofinga, oba mpe kobi, ah, motu oyo ofinga nga boye ndeni aseke baesprit mabe ekoti. Ezalaka yo no tovanda baye, soki esprit mabe ekoti yo, ayo akoma manquer, esprit ni ekoti yo, manquer nga. Ezala nango la mama mpe alobaki na ndenge mabe te. Eza ezweli na biso nde bato nde tokomisi makambo. La dame alobaki na ndenge mabe, or que mama wana alobaki nango na ndenge ya mabe te. Mama wana alobaki nango na ndenge mabe te. Ezweli na biso nde ye bato. Moi, je dirais à Karine Mokonzi, respectez mama na yo. Banga mama na yo, pesa ye ba valeur na ye. S'il vous plaît. Lelo mama na yo akofingama na internet, surtout lelo abandi ofingama na internet depuis émission wana ekotaki ti sikoyo, mama na ofingana kaka, ofingama kaka à cause de toi. Ozoya kohumilie mama bato na kati ya baréseaux sociaux. Karine Mokonzi, na ndenge mpe nayebi Ivete, Ivete Kalombo, je t'aime beaucoup. Na osepela ose taire, ovandisa monoko kimia. Yo moko nde oza na kati, oyebi ke banda ofinga mpe ndoki lelo te. Bainjure tout oyo ya mokili bafinga yo, yo oyebi yango. Elongolo Ivete Kalombo te, baaméricain baboya yo te. Ozalaka toujours na bafai na yo, bino bafai no kole serré. Donc, c'est-à-dire quoi? Soki omoni mama Charlotte point moko ablesse yo, Yvette, moi je demande pardon pour ne pas que la maman afingama. Yvette, korépondre mama te, zwa ye lokola mama na yo. Zwa mama Charlotte lokola mama na yo. Yvette, koya mpo bato baotumbola mpenza. Yvette, yaka ya koloba yo mo baomonaki bato baotumbola yo, mais garde valeur na yo na dignité na yo. Respecte mama Charlotte lokola mama na yo, respecte ye, banga ye, tika korépondre te. Mpo oyo ngo na oyeba te eza tokomi na niveau nini. Karine afinga mama Ivete, oui, bien sûr. Et puis eloko epusaka mama, en tout cas bibi, yo mpe fallait otuna no mama Charlotte. Mama e r Karine ando finga mama Ivete, opekisaka Karine te mpo ya nini? Parce que qu'est ce qui a poussé Ivete ya koya peut-être koloba mwa mabe moke na mama Charlotte? À cause ya bainjure oyo Karine afingaka mama na ye. Yaya, mama na yo akufa, motu moko avanda kundololo mama na ye, eya blague te. E eza blague te, moto akundola wa mama na yo akufa. Mpasi oyo Karine ayokisaka Ivete mokolo wana, peut-être ngai na bino toyokaka yango te. Yango esalaka Ivete aya achrétien mokie mama Charlotte mpe achrétiaka mpe makasi toke kofinga ndenge Karine afingaka mama Karine. Ivete asala yango te, Ivete asala yango te, asala yango te. Mais Karine, yo ozalaka ya kofinga bamama bato. Tala ndenge ofinga mama Ivete, odénigra mowe ya bato ntina suka, des injures graves oyo ofinga mama wana. Naza au milieu du village, naa teke Karine, naa teke nani, Ivete te. Bango mibale baa na mabe na bango oyo basali. Karine asali mabe makasi, Ivete basali mabe, mais mabe ya Karine plus eza parce que ointroduire mama na yo na bétise ya YouTube. Ointroduire mama na yo na bétise ya YouTube. Bibi mpe Kapinga, ngai nabulaki Bibi Kapinga kozala na Poto kuna, okende kosala bainterview na bapoliticien ya Poto. Bamoïse Katumbi baza na Poto, luka bango bosala bainterview. Oyo kozonga so na badélire ya bakarine. Bibi, yo moto obimani na badélire ya bakarine. Tala lelo oyo, la mama alobi mabe te, mais bato bazwi yango mabe. Ekomi kakangi Ivete Kalombo ndoki, Ivete aza ndoki, Ivete patati patata, Ivete boyeboye. Tout ça pourquoi? Excusez, parce que Karine okotisi mama na yo na badélire ya YouTube. Respectez nos parents, s'il vous plaît. To respecte bato baboti biso, to respecte bango. Esalanga mpasi na omona baémission esalama mpona mama oyo, bato baofinga ye, bato baoloba mabe mpona mama oyo. Ça fait très mal. Mama oyo akomi miniature ya motu tu. Elongi ya mama oyo esala mpasi na motema, eswi nga makasi mpona na mama. Nakoka mama na nga afingama na réseau sociaux boye te. Nde mama azofingama lelo, tala nde bato baofinga mama. Akomi youtubeuse. Mama bongama mpo toyofinga olona poko. Tala makambo baza kofinga mama oyo à cause de toi, Karine. Oyo ekomi problème nini? Problème nini? Koma bétise na yo kolatisa ngo mama ya bino. Tala likambo oyo, bandeko na nga, bandeko bozolanda nga, bolike d'abord video, bokommente. Tala problème oyo elati mama bato innocente ki azali, bakotisi ye na buzoba. Mama na pas mal parlé, alobi na ye mabe te, mais bazwi babe balatisi ye. Ke ofingi Yvette Kalombo ndoki, otraite Yvette boye, or que mama afingi na ye te. To respecter ba parents, s'il vous plaît. Yvette, je t'en supplie, na répondre apesaka yo ko répondre mama te, garder silence. Yoka mpasi mingi, lobelaki, olobi: "Ah, lelo mama koloba nde boye mpo nga nazanga na nga mama." Mais yanga mpe so azalaki alingaka abima lokola abeza te. Garder silence elongolo Yvette te. Naosepela na bagenre baémission mosala ces derniers temps. Garder silence, bima na délire ya YouTube oyo eza badélire buzoba, tose respecte te na YouTube oyo. Voilà, yango message na nga napesa. Oyo amoni asepeli ya commenter, oyo amoni na blessé, en tout cas je m'excuse. Merci na bino nyonso boza branché na minute oyo en direct ya Bolokoko officiel. Nasepeli na bino makasi. Nzambe alola apambola bino. Tokutani à la prochaine, bye bye.